Lakata nimbakate ya nzambe elikiara biso ekimelo na biso mwasi na nzambe mama toyebi soki tozuka na topesiomelo kotikala nzambe mozali sina likolo na se aza nzambe kosi na libota na yuda le roi de roi aza nzambe o shilo za malamu yesu kumama netolama na yo libanga na talo nzakomba kumuya we bokulaka o na kumisaka yo nzambe o nabetelaka tolo alleluya alléluia Jésus-Christ est Seigneur notre rédempteur vivant la man caché puissant Nzambe bandeko babolingo aza Nzambe elikia basanto aza Nzambe akotikala Nzambe alléluia bana na Nzambe ezalaka malamu nga mama na bino ndenge nalobela bino ntango nyonso nalobi ete yambo ya ngai kotransmettre de la part de l'éternel esengeli nalobela Nzambe na ngai likambo yango na ngonga o bana na Nzambe biso banso tokei kozala concentré nalobela Nzambe na ngai likambo napesi bino banso mbote bana na ngai baye bozali en direct de 3W radio TV bikamwa baleluya bashalom bana na ngai banso baye bozali na Facebook en direct ya Facebook grâce bikamwa tika Nzambe apambola bino tomonana kala toyokana kala bana na ngai Facebook alleluya nalingi nalobela Nzambe na ngai likambo natondisami na sai natondisami na esengo na motema Nzambe Zambi wa bukole Nzambi wa butumbi mukelenga mfumuni vidia mukulu papa wani njinkwela twasangani twasakidila Nzambi wa Izele chilobuani mema njimulo kukutumbisha njimulo kukuzanjika ngamba nudi Nzambi Nzambi wa bikamwa Nzambi wa Marie de Jésus Nzambi wa Dorcas Victoire Nzambi wa Lydia Nzambi wa Jean tumbishibwa Nzambi wa Jean René njinkutumbisha Nzambi wa Dudu Nzambi wa Mutombo Timote njikuzanjika mkelengo wa Izele Nzambi wa Chantal Muchipai Nzambi wa Mbia Street Nzambi wa Godefran bengo kutumbisha ngani papa wani bengo kutumbisha ngani mkelengo wa Izele jumulo kutubino kupala kwa wani ngamba nudi Nzambi we wakwenda nani kwenda ni mu Paris kupingana nani mu Bruxelles wa kumproteger papa malgré vita ya bena chanda ni bena majimbu mkelengo wani wa kumpa moye poa tumbishibwa chendelele wani tumbishibwa Nzambi wa Izele tumbishibwa Nzambi wa Mosa njinkutumbisha mkelengo wa Izele njinkutumbisha chama kanda wani meme tulibasa kukuteleja tolingi toyoka yo Nzambe toyoka la tata lobela biso Nzambe bikamwa Nzambe bikamwa zala bomo na keko pambolo tata Nzambe pambola mwana no moko na ngongoyo oya zala ki prete papa o mafute tonde kina kati na vase ne Nzambe yoyo tato bimeli biso Nzambe yoyo bimeli biso tolingi toyoka yoe Nzambe otambola kapamba te Nzambe yo visita kabana no pamba te tata oye bibiso bae tozala kozelo biso Nzambe liboso no mokozi teko kwera makolono tata mokonzi na loba nini Nzambe na disparaître yo paraître Nzambe na disparaître yo paraître papa oye bibi tumba bana no butu na moi zabola ko changer ba stratégie na lolenge na ye tala zabola ninga ko luka ko fungola porte bana no ba fungola porte yali ya bango a frapper bango tata na tango zabola moni makambo ya kitoko elinge telema liboso na bana na yo ya zoya na ba stratégie na ye kwa ya ko bebisa mitema na bana na yo kwa ya ko lakisa bana no mokili Nzambe merci pour la baba vandi na makolo na yo Nzambe merci pour la bana iner avec Jésus baba sosoli boanya na yo baba vandi na makolo na yo baba siba yoki yo ba kotambola na yo Nzambe ba kolia na yo tata ba kolala na yo Nzambe kumama o Yesu masi ya mwana patere ko kumisa yo Nzambe toyoka yo tata toyoka nino bongiseli biso na ngongo Nzambe bikamwa toyoka yo Nzambe Marie de Jésus toyoka Nzambe Dorcas Victoire Nzambe na grâce la bouche autorisée toyoka yo Nzambe bikamwa Nzambe iner avec Jésus tolingi toyoka yo yango na keko telemela mufalsa izabolo na kotelemela milimo nyonso ya voyage de pensée ya découragement milimo nyonso Nzambe poko ya ko décourager bana na yo poko ya ko lakisa bana no mombondo otala ningo cholami tala ndenge imiliami telema lukanga yaka na gauche tata molimo incrédulité ya voyage de pensée intoxication na kwa isangweza de sans effet au nom de Jésus Nzambe tala bana no nyonso bakiti na kochola bana kofinga mabakiti
bavandi obela makolono nzambe telema obundela bango tata tala mabongisi nzambe bana no basi bazwi courage basi bazwi foi bazwi assurance balobi na nzambe abikamwa tokomona elembo nzambe asasali tokotatola ye zabola okikanda kolia mino loko ankosi akoliaka mino koluka epai nino yako yakofungola porte yango nzambe na boboy papa nake kotelemela nakotelemisa yo telema likolo ya bayebanso bazoluka mitu ya bana na yo telema likolo ya mabongisi nyonso ya bayebanso bakokomisa mabongisi ya nzambe mpona kopesa bana no ya iner avec jésus pasi bana no bavandi na makolo no nzambe zabola kotelema na stratégie akoya mpona konyokola bango telema elombe telema kutana na mabongisi nyonso kutana na baplan nyonso kutana na baprojet nyonso ya mabe na kombo na yesu tozali kotelemela mofarisai oyo na nguya te na kombo na yesu kristo tozali kobebisa misala na yo tozali kobuka yo tozali korenverse yo au nom de jésus natindi moto ya molimo santo na kati ya bana na ngai nyonso iner avec jésus baye na ngongo nzambe baza liboso na yo natindi moto ya molimo mosanto moto ekita ekende kobebisa miango nyonso nzambe moto ekita ekende kobebisa miango nyonso stratégie nyonso baprojet nyonso oyo zabolangi asala mpona kodetourne bana na yo mpona kodécourage bana na yo kutana na ye nakotinda moto kutana na bango nakotinda moto nake kobebisa stratégie nyonso ya découragement nake kobebisa nake korenverse nake kosurprendre yo zabolo nake kosurprendre yo moyini nake kobebisa miango na yo nakoti na kaka na yo nakotisa embuscade kweya mofarisai kweya démon bebisama na kombo na yesu masiya nzambe papa napesi yo merci mpo opesi biso révélation elombe opesi biso révélation lobi tobanga eloko te ne craignez rien éternel s'élève nzambe alobi natelemi sikoyo nabundela bino bobanga te nzambe merci papa lopo obi totika likambo na maboko na yo yo moko mobundi molongi nzambe ya bamo telema obunda mosanto na israele telema nzambe ainer avec jésus telema mokonzi telema nzambe marie de jésus telema nzambe Dorcas victoire telema nzambe Jean René telema nzambe Grace Kalangae telema mokonzi telema nzambe telema po ete yo okosaka te monoko no ekosaka te telema nzambe telema papa kende nzambe na nga affronter stratégie nyonso etelemi mpona konyokola bana na yo mpona kohumilie bana na yo mpona kobebisa mitema bana na yo telema molimo mosantu edabeleli yo telema molimo santo omonaka de partout esika moko ebombami te molimo na nzambe telema tala bana no ebele baza na kati ya kokila bana no bakolia te bakomela te bakoluka yo nzambe tokoluka yo tata le consolateur meilleur oyo akosaka bana na ye te nzambe na bomo oyo adesevaka te na mabina malamu yo tandi maboko lobi boya nzambe tolingi toyoka yo yango obongisa mitema na biso longola papa bapota ya mitema ya bayebanso bazoki bapota na mitema bazwi badéception bachoc mokili eza mpona koshoke mokili eza mpona kodecevoir me olobi bo batalelaki yo nzakomba bayokisamaki soni te tokoka liloba no katataka ndenge basoyili balobaka katataka. En ce moment ici, nous allons t'écouter, Père de gloire. Nous allons t'écouter, parle-nous. Parle-nous, Seigneur, que toi, na disparaître, paraître, nzambe na pikoli monokolanga masumu na bwaki, na lati monokono nzambe, papa tolingi to recevoir de ta part mon pépé na yo, poto kangolama, tu vas ne toko s'en sortir. Merci mon cause. Toke ko pambola monene pe bo nzambe na yo. Toke ko betela yo maboko. Ndeko nanga betela Yesu maboko. Betela e milolo, betela e maboko, puisque tala nenga surprendre yo. Akutu yo sali prête. Betela e maboko. Betela Yesu maboko yo akutu yo prête. Akutu yo lakite. Akutu yo betela e maboko. Alléluia. Yesu azamalam. Kosina libota na Yuda azamalam. Nzambe azamalam pe akotikala nzambe. Nzambe alléluia lobi alibela sekona sekobana na nzambe na keko pe bino banso bambote.
nake kopea bino bashalom, nake kopesa bino bana na nzambe bipai nyonso bozali bipai nyonso bokutameli bana une heure avec Jésus, bana bikamwa nzambe apambola bino, nzambe azwa lokumu po ete aza malamu akotikala nzambe ya lelo alibela seko na seko. Nakendeki mobembo nazongi namoni bino lisusu baya na ngai baleki na ngai bana yambi Chantale yambi Ninele yambi Janine Jacqueline Mama Doudou yambi naloba nini napesi bino nyonso bayambi Odette napesi Sandrine bana nanga boza ebele nene Papa Miguel Mik napesi bino yambi nayambi bino nayambi Dede nayambi Jacqueline Rafiki Pascaline nayambi bino ba Clémentine équipe no mobimba nayambi bino nayambi bino nayambi bino bana nanga bino banso bana nanga nyonso ya mibali tellement boza ebele nayambi bino na kombo na Yesu Kristo nayambi bino za kotungisa ngai efilo me voici mwana nanga bamo le commandant suprême nayambi yo papa nayambi na chéri na yo nayambi bino nyonso nabosana te Marie de Nazareth nayambi yo bino nyonso tukuna nayambi bino nabosana te Marie loba na chéri na yo azali ya nzambe nabosana te lalie mungongo esili nga mabala bino musala na nzambe o zabolo natike kimia te nakokwesa kaka kokwesa natie contre mire Amélie Ndobo kwa nzambe apambolo papa Lubele nzambe apambola bino nyonso tubala nanga bipai nyonso bozali nabosani moko te nzambe apambola bino José nanga nzambe apambola kuna na Allemagne n'équipe na chéri na yo nzambe apambola bino mama nabosana yo te Elisabeth nzambe apambola yo nakobosana te mama na biso Constantine, que le Seigneur vous bénisse. Nabosana te papa Silva nabosana te mama Espérance nzambe apambola bino bipai nyonso bozali bozatelime ebele nzambe apambola Yvonne wa Yesu nzambe apambola bana nanga boza tala boza mopiko nzambe apambola Elisabeth nzambe apambola Antoinette loba na Lili kuna na mboka Luanda Jésus Christ Seigneur Lili nanga la charmante épouse ya papa na biso gbangba Liliana na kata mboka Luanda ingeta nzambe apambola Choche boza malamu boza bana nzambe apambola bino nyonso tuna bosana te ami ya filia Luis Domingos nzambe apambola Luisa wangu mama nanga esengweleki mingi Jacqueline Alewanie esengweleki mingi nzambe apambola bino bana nanga boza ebele o nzambe apambola ngbashi epai yo ozali mama nzambe apambola namoni petite fille na ngai lelo ayaki tosambeli nzambe apambola yo nzambe azwa lokumu tellement boza ebele na bosani te mon fils bien-aimé Luison nzambe apambola yo apambola bakisa bikuke bifungwama. Que le Seigneur vous bénisse tous bana na nzambe nalingi bino mingi chanto muchipai nebi kozala kati ya mboka kini kuna na boma ukelenga kujoja ukelenga kumona ukelenga dileje kudimudimu yebe yonsu mwa bana wani muboma ukelenga dileja yeye wakambani il y aura la différence entre mes enfants et les enfants de l'autre yamona nalobi chanta muchipo zwa makambu na yo Jésus Christ Seigneur mama bobo elenie l'équipe no mobimba Pierrette Jésus Christ Seigneur na bosana te Sylvie na bosana te Claudine okio Claudine nanga Jésus Christ Seigneur tellement boza ebele wow bana na nzambe aye koloba le son de la trompette nzambe aye koloba lisusu nzambe alobi fungola motema na yo mwasi na nzambe préparé biso déjà na ba prière
to se préparer toza déjà bapete tolami liboso ya tata molimo mosantu avandi toyoka. Nzambe alobi na biso garde silence, l'Éternel combattra pour nous. Garde silence, notre rédempteur combattra. Il combattra pour nous. Yo motozo ningana, yo motobako trumato na zabolati ko kimiate butu na moy. Fungola matoyi no malamu yoka. Zakomba lobi Marie de Jésus fungola matoyo yoka. Alobi garde silence, il est Dieu, il combattra pour toi. Alobi Éternel combattra pour nous. Bien-aimé Bipa Ozali, le Seigneur combattra pour toi. Il combattra. Zambé a tellement lobi garde silence. Boyo kalikambo yo bana ya iner avec Jésus. Bana bikamo nzamba kiti milelo eleki. Zabola ko changer système. Utu na moy. Na mama bino bomona tamsu mama tikibiso na kati ya bitumba. Na kene mo sala makasi. Na vanda ina makolo nzambe ko belela butu na moy ko melate ko liate ko lobete nzambe kitana kati na mboka Paris. Kita na kati ya mboka Paris na temple des nations. Zamba pambola mungu netale somba. Zamba pambola pape pa yozali. Zamba pambola mama dede somba. Zamba pambola bana nyonso tu ya temple des nations. Zamba pambola bana nga iner avec Jésus boute ke pa ine pai. Kolo apambola bino na kanisi jeudi tokomona les sous na bino tokozala sous elongo que le Seigneur vous bénisse. Alors garde silence. Moi, Éternel, le Créateur, c'est moi qui a créé le ciel et la terre. Alors, oui, garde silence car l'Éternel combattra pour voir, pour toi, pour nous. Il combattra pour nous, bien-aimés. Alors, oui, to vanda kimia. Yangona bana nzambe nga mama bino na lobela bino toujours yanga imoko. Pendant 19 ans, j'ai expérimenté les mensonges, tant on a les mensonges du diable. Zabolo akonyon kolo lelo ndokyo akonyon kolo lelo. Condamnation, l'accusation, boutou na moya ze loko te. Nzamba lobi na yako ebisa yo garde silence, il combattra pour toi, il combattra pour moi, il combattra pour nous. Asa telemi ndokiaza ne loko te bien-aimé ndokiaza ka simple banquier, soka kangiba ba bénédiction financière no aza banquier. Ndoki lelo soki akonyoko la bomo inayo aza mutu pamba. Yangwana nzamba lobi ayoki kolela na yo sincèrement soki olela ki kolela ya solo o balola ki elongo ko kwena makola tata yo balole elongo ye kolela ton rédempteur il combattra pour toi. Yangwana sans plus tarder moi si nzambe Marie de Jésus Dorcas Victoire mela moi mai kamata mokanda oh mama ya Exode 14:14. Alobi garde silence moi Éternel je combattrai pour toi. Situation à mariage na yo, situation à bana bako traumaté yo, situation à santé, oye na mabela tatano na Belgique na Paris na France na Londres, aujourd'hui séjour te, alors bi garde silence. Bako tumbiso na bana bando kibutu na moy, li kambote, ba traumaté lo mo bana, moi ne komi akoroba li susute oyo, akomi soke lo na binu bobenga ba kombwa nanya yebisi yo, moi na baloli mutu etumba enga yeboko kate. Botuna mama parce que sabino secret. Botuna mama parce que liboka ki akobina ko yemba likola ngomba. Mwana moso ayena na kati ya mboka poto aboti bana na ye kitoko na mobali na ye. Loi établie recommande nini réclamation à famille réclamer ya zongi abeli liboma mbula zomi na mine. Abebi akobeba basali nyonso mayele sili. To bandi na mwana moso prière bandana bendele. Mama grâce na baleka ka Dieu fera. Zamba makama minene vanda kaka mais lelo bandeko babolingo Zambé ya Pascaline a telemi alobi fini oleli mingi ba million mingi ba chaki Zambé no tembe Pascaline ngayo siko na telemi o mwana mwaso ya koloba bandeko babolingo za e alinde likambo e bouleversé na kati ya libota oyo bato à Londres libota à Londres bouleversé libota à Congo bouleversé libota ya wapi na basale ya Nzambe musuba lobi incroyable mais vrai boka ibilo moko ndenge Pascaline na koganga likola ngombawa akolela bandeko babolingo ça pris le temps bandana bendele jusqu'aujourd'hui to sali bambula boni oh mwana mwaso alongwe tia yawa bana mwaso ba ye tia wa bande ko babu ngo mobala mwana mwaso tata bana tia lobi mama grâce Zambé lobi nino ngana lobi garder silence
il est le maître des temps et des circonstances. Muso atala kondima na biso e. Lelo yo liboto yo esengwe koti. Ba témoignage ezali ebele boka kimona nanga Silva. Ya bombita lobi mama na nyata mini na zwa bokono. Bokono vandi nanga na nzoto mbula zomi na misato. Mama na kobebe sangani na ba diabete na ba oyo malade ebele o. Bomona ki e mwana mobalo kuna ndenge akosambwa. Boyoki lelo Silva matali kolangomba Silva adeno saki d'abord na bosoto aleli nzambe na kiti ya kangoli. Yango na ndeko nanga ko bangelo koteo nano koti na libulu teo libulu nano koti to ko banga ndoki ye nani. Yango na bana na nzambe to yoka mwasi na nzambe alobela biso ngana kobelela na lobi nzambe alobi garde silence alobi bana nanga Israele alobi bana nanga radio bikam ya bikamwa naza bikamwa na ko confirmer bino bo vanda kimia alobi bo vanda sui na ko kita na ko ya ko kangola bino. Merci maman na pesio maloba. Merci maman, tutangi makumi bana nzambe na mokanda na Exode chapitre 14 verset 14. Makumi le biboy. Alléluia. L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Amen maman. Il combattra pour vous et vous gardez le silence. Moi c'est Amen. Na kombo na Yesu na ko détruire. Na kombo na Yesu na ko détruire. Alors gardez silence, je combattrai pour Alléluia. vous. Alors moi, alors bien. Alors moi, je combattrai pour vous. Oh bande ko ba bolingo. Singa mama na bino na lobela bino makambo ebele bozila lobi. Lobi bande ko ba bolingo ne tata pesi temoyo. Lobi bokoyoka témoignage onga na kotato le la bino likolo na mwana mobali onga na kanisa ki na beti tolo na bina juye. Mama na pesi nga ye na lopete. Bande ko na kotisi mama mwana sorcellerie inconscient franga. Maman ya pesi nga mwana ne na lopete. Bokoyoka témoignage nde bo comprendre que temoyo eza ya lokuta te nzamba ebi kata ebi libanda ayebi bitumba na yo na nga bien-aimé. To bandi na mwa ngonga moko mwa arrêta po tozali pe na misala pe mabondeli bande ko babolingo nga mama na bino lelo nazaki na eloko moko babengi yango soki na nini be babengi yango ya ba étranger soki ya ba étranger bakene ko bwaka ngunda nazalaki kuna bande ko babolingo nga na ba policier na musuni likola bande ko na biso sengeli fallait bazonga batia bango na violo kwa bangulu bakendo lia bango bakendo bebisa bango. Nous surtout on a pris le temps journée mobile kaka mata kita o sala botoya to le bibon to kendo ko bundanzo to sko to kota laboratoire to peli sambabola parce que bitumba biso ezali ya molimo eza bitumba nzoto te bandeko yango wana na zobisa bandeko nanga nyonso tu bino ba boza na Belgique ba Belge bazui décision ya ko zongisa ba congolais ba combattant ba kendo lia bango ba corrompre bango frange tamboli ya zabolo. Poto teka malokwa lipa na kati ya wenze bitumbo eza ya molimo to telema nango na molimo na mabonde lio atako tokokende kuna ndenge tokendeki na nzoto metango tozo zonga na kati ya ndaku tozo telema siko na molimo tozo telema na molimo yango na bana na nzambe nyonso ozo tungisa mozana susi pona mboka no RDC nzambe alobi na yebisa yo garde silence. Il combattra pour nous. Tangwana bandeko babolingo na mama na bino na expérimentango lobi nde bo comprendre te mon nzamba pesi biso boko ka ba témoignage nga na kokota nango kaka na kati na teme oyo ngamoko nanu mama na bino nebi ke bato boko benga lobi nzambe soka sungi na kotika nzela ta 30 minutes po bana nga boze bele pona kotatola monene nzambe na bino pe ko dénoncer zabolo lobi ezali mokolo na biso ya mercredi. Oh, to yake pa ina nzambe, to benyango la repentance. Sauve. Le pardon, c'est une puissance qui libère mon colonna mercredi. To liakate, to melakateo. To kotaka mabondeli nzamba lobi to lela. Bande ko tika mabondeli, kaka mokolo to koki. To ebi kesile abo to koki o. To comme un objectif. Menga na ko ebison de konanga tango ko respirer.
kotika kosambela te koluka kaka mawa nzambe po tala babilan sala bilan ya masumu oyo tosali depuis tobotami ti lelo bamasumu tosalaki mbula boni ya mambi mpe tozokontinue kosala mambi ti lelo kati na bonzambe ya grave koleka ebongo tokolema mabondeli pwani lobi eza mokolo na biso naloba te lobi mpo tosokomi déjà 2h du matin Marie de Jésus tokomi 2h yango wana tokomi lelo déjà 2h cela veut dire lelo ezali mokolo ya mabondeli amen yango wana bana na nzambe elengi nabetela bino lisolo moko nakobetela bino lisolo na mwana mobali moko Josaphat abundaka bitumba moko ya somme bareklamaki ye na ndenge moko ya kosakana te kofunda ye kosalele makita bino mo boyebi libota wana ya bamwabiti bandeko babolingo libota na bamwabiti wana babundisi Josaphat bango balaki bilombe groupe na groupe basalaki oyo ya bango koteri ya union balobi union fait la force boyaka tosala ye union sacrée tonyokola Josaphat bandeko babolingo mwana mobali somo pasi atala gauche atala ndenge mwana nanga Fabien alobaka tala kunamba tala kukulu tala kunamba bandeko babolingo akobandela wapi Josaphat mayele suki baye koyebisa balobi yo vandi awa tala na ngambo kuna na ngambo amai basaleli yo makita bibundeli ya somo Josaphat bakoya kosiliso na bato na yo bokosila bana na nzambe fungola matoi malamu ntango nzambe alobi na biso garde le silence je combattrai pour vous alobi kolela no na yoki zabolo na sa tuti ye marto premier bibutu epanzani akoningisaka wana nde mokila alobi nga na telemi bana inel avec Jésus maintenant c'est le temps de Dieu tika bitumba na yo ezokontinue na nzambe tosa mongongo ya nzambe na kati ya mabondelo tokozala yango ti tokende koma dimanche yo kota kaka bandeko babuna lobi te kogene lobi ndeka ya mokolo na biso togenaka Saint-Esprit elobi ogene te o Saint-Esprit elobi tata atelemisi kopo ayanola yo yo eyo likambo libondeli kaka bongisa renonce bino bayeba nanu bo renonce moto wana te zabolo renonce ye po tata lobi garde silence kokanisa te akolobaka nde na moto nyonso nde garde silence tokoyoka makomi tokoyoka makomi na nzambe nde bocomprendre ndinga na nzambe lobi nde tokoyoka mpo na bana na nzambe pene bakobetaka tolo je suis délivré moi je suis délivré je suis combattante c'est très bien soki okomi délivré okomi vrai combattant yango na babana na nzambe c'est vrai mutu soki déjà se repentir akomi blindé soudé akomi vrai combattant donc vrai combattant kobanda komi yeba yemo que je suis combattant pour mutu ya sosoli liloba ekoti evandi akomi vrai combattant akodiscerner les mal et de vrai de vrai et de faux akodiscerner voilà vrai combattant tokoloba te combattant à titre onga balekisaki nga délivrance bakolekisa délivrance te vrai combattant délivrance nezali oyo ya sosola komo tambola na nzambe ye moka kosentir bika aya yao siko penza nga na vandi na nzambe po muto oza kati na nzambe omona bilembo okomona bilembo ozalaka bacreye un problème awa nzambe akonsole kote oyo bacreye un problème awa nzambe akonsole kote tokoyoka Josaphat toyoka ye ndenge bakosalele makita mpe toyoka moto na bwanya ntango nga mama no nakoloba no nalobi soki ovandi na bomoi no omoni vie ya prière ekomi okita okomi okamataka misuni du 1er au 30 banda lundi ti dimanche kaka misuni kaka sembulu butu bien aimé c'est faux tokolesa nzoto mingi mesengeli tolesa mpe molimo tokolesa na bagene ya repentance molimo ntango kolela bagene ya repentance Saint-Esprit azokita Saint-Esprit azokota Saint-Esprit azofungola bikuke wana Saint-Esprit azokende luka badossier no bavandeli na bandoki Saint-Esprit azokende secouer bango bien aimé la prière ya lamentation bandeko babolingo prière ya kolela ngana wala bana ngana bikota prière kende ko exaucer kende kokota prière ya kolela lela bien aimé na yebi puissance ya prière ya kolela mawanzambe nga mama na bino
prière akolela mana nzambe ki na banda kwa bato bakolela ka prière na uti olatise mombondo na travailler ye moko fungoli nga porte stali makambo to sali na alliance na tiki siko motonga bikende siko kolala na tie eloko nange kuter na yoka ye bien omona moto ya komi na ndako ne mutango mosu mwasile na mbetu ya kwei makola bando lela nzambe o na uti epa ya bazabolo nga bi enfin mais yoka prière mwana mobalo ayebi ndenge ni na sasa bo bien aimé mwana mobala kolela lobi nzambe nanga na uti epa ya zabolo e nzambe nanga zabola simi nzoto na ngai nzambe nanga zabola melinga soi omoni ntango tolingi tokabwana nga na ye ndenge alenga mbanga meli soi nzambe o nzambe tata bamela nga na zabolo te o mama o nateli miso ngabi bandeko babolingo na uti omelisa mwa moto mwa eloko na travaille ye nasalisali ye mwa bilengelenge ntango nasali bilenge bitanga okende na mbeta kovanda akolala na image ya bilengelenge wana ntango akolala nango nga na koyeba ndenge ninga na kosala siko nakita lokola eza impossible na physique nakita nakwaye tosala likambo wana ata na spirituel oso travaille moto akeye excité oboyi obi bo nga nalingi nano nde batema liboso tosala nde nano makambo na spirituel ntango moto akokende kuna kotala nga bi mama o so yango yakala nga lolemo yango yalaki eloko nini o bombo nini o shokola nini oyo e ntango moto akokaniso nzoto ekoningana akoprepare terrain bien me moto wana moto mosusu wana bandeko babolingo yo so prepare tere ya keya linga batana mbeto akwei mabolongo e nzambe na ngai ye papa na uti epa ya mndoki kalanga o na uti epa ya zabolo tata nebi systeme ni mwana mwasi asali de menasa akweyaki mayanga tata nakweyaki o sunga ngai nga moko nalonga te o tata na ngai nakolela mawa na yo na uti epa na mbindo nzambe soki okozongisa molimo santo tabatelanga na butu na bebi nga nalobi etumba e bozomona mwana mobala azoloba ntango akoprie mpe ozomona mpe eloko yo tiaki kati ne kozonga mbala moko ye ekoteli yo na esika nango ezalaka tu moto atikali libre bandeko kaka na priere ya mawa nzambe yokelanga mawa bandeko moto kaka na intercession ya mawa bien aimé c'est ça la force de David David, moi, c'est ça la force de Job. C'est ça la force de Daniel. Daniel est en train de balobi yo soki osali makamoto banoto koliama bankosi bakolia yo butu mobimba bandeko Daniel abi avanga na kene ko répondre convocation e nzambe limbisanga e quand j'ai péché contre toi Seigneur makambo nanga vi nanga nyoso na salelo ko mo sepelio tenza komba e c'est ça la force bien-aimé au mona mutatele mikala zo combattre. Parce que moi je suis délivré. On m'avait déjà pas délivré yo na nani tata on m'avait le bon quoi nani nani ngoya kokota na kata nzoto na bimiso impudicité yo nango ya bondoki eno yo zana ngo motema mabo yo zana ngo ya pharaon kutu akosa ya yo le caprice plus bongo le bon quoi moto a délivré atikisi yo ene osomona bade wa bongo moto ko inana mamo ya ye moko aboti mamo ya boti bosi mona wapi bien aimé moto ko inana mwana ya boti bébé na ye ya mikolo motoba akui akotisi na libumwa ngombe akundi ye pona bozwi na ye bongo yo lobi je suis combattant je viens combattre les démons yo démon yo na maboko no démon avandi na miso démon avandi na matoi démon avandi na monoko démon avandi bongo bakelo okendo lo bala batoke je combat na kena agresser zabolo yo ko agression yo monaka o wapi yo zabolo monene mwana moninga le kakamata leki moninga le kakamata mwana yo boti nazo pakola mama na leki ka ko pakola likolo kaka mwana mikolo boni o mwana mbula mibale yo ndokite bongo motalo lengo bako yako eloko yo pakola ki mafuta ya mwana no wana mwana mbula mibale wako pakola ka sitor dermil wana pe bayako kamata loboko balongolo mombondo wana malédiction na o yo pe vous avez péché contre Dieu loboko motonde ko yako longolo mombondo yo tango yo fungoli monoko no lobite oh Shilo tala lo kuta bato esika bato bako vanda yango na nzamba lobi garde silence
je combattrai maintenant pour toi. Yo angonane. Yangana luko bongisa. Ndeko nanga tito koma lomingo dimanche. Luka yo obongisa na nzambe. Nzambe alobi garde silence. Maintenant moi ton rédacteur, je me lève pour venir te libérer. Azan Nzambe. Josaphat a léli. Josaphat a tremblé. Balobi ne yo vanda tala nenge basa zingi yo bebio. O bebio toyo ka secret. Tokota natangela na nobiso. Marie de Jésus maman pardon, je là na nobiso mokana na 2 Chroniques chapitre 20 maman tangela na nobiso kaka na verset 2 à 3. Kaka verset mi bale wa. Et amolai tozo kene malé mais moi si na Nzambe maman na pesi o maloba. Merci maman totangi makomi bana Nzambe. Mokanda na 2 Chroniques chapitre 20 toza na verset 2 à 3. Makomi lobi bototangi na kombo na Yesu. On veut en informer Josaphat en disant: une multitude nombreuse s'avance contre toi. Balobi Josaphat yo vandia we ebele na bato basa zingi kuna bazwi bibundeli makito bakosa lelo eli susu ya kukuteo babimi penza vis-à-vis ba kola lelo kata tata yo baby na yo tokei mama. Balobi boy, toi depuis l'autre côté de la mer, depuis la Syrie, et ils sont en attention. Tamar qui est en Guidée. Dans sa frayeur, Josaphat se disposa à chercher l'Éternel et il publia un jeûne pour tout Juda. Bozo yoka. Bande kotango ba yebisi Josaphat yo bebio. Bato bazaki na kukuba bimi na poisa. Basa zingi yo batelemi etumba yoko suka wapi yoko armé teo. Mondo kite loko te. Yo pe moto te yoko suka wapi yo. Bamona kelo kwa mwa bolole o bakoya babambe ba ekrazaye o oko okanga fungola mato ino malamu mwana nange pa yo zali e mwana iner avec Jésus. Basalela ki Josaphat makita. Balobi etumba e mwana mobali patali balobi alengi yo. Alengi yo siko boyoka. Tango ya alengi ya lobi etumba e. Ngana lenga pe ngana na eloko te ngana na eloko mutu yati. Molimo mo santu e oza wapi. Ya beti mabolongo na se ya bondeli ya bengi bato mokili mobimba bibo yaka e banana nsakomba boyaka biso to bebi o basali biso makita to bako ya kosisa biso tango baye mona mobala lobi to sambela nzambe to kota na temple to belela mawa na nzambe to belela loboko na nzambe to belela nkembo na nzambe bandeko babolingo Josaphat balobi akotaki abandaki lo sambo. Alobi nzambe na bomoy oyo lobi garde silence Israël, je combattrai pour vous. Ozana bomoy tate tumba yango basa zingyo mokili na ngai bato basali nyo sacré na bango kuna basangani ngai ape moto ko moto te menga lebi kenana moto te a mokili onza komba ngana nano elombe telema ana nzambe toka sima na Josaphat kolela ko benga bato ko susuisa bango to fuka matolela to bonde la nzambe to ko continuer mama continuer tina 7 4-7. Merci maman. Cette balobi bona ko la Sébastien. Judas s'assembla pour invoquer l'Éternel. Et l'on vint de toutes les villes de Juda pour chercher l'Éternel. Marie de Jésus micro mama. Basangani o bango na babandi ko belela Nzambe oza wapi elombe oza wapi tata oza wapi tokei mama. Merci maman. Balobi, Josaphat se présenta au milieu de l'assemblée de Juda et de Jérusalem dans la maison de l'Éternel devant les nouveaux parvis. Et il dit: Éternel Dieu de nos pères, n'es-tu pas Dieu dans les cieux et n'est-ce pas toi qui domines sur tout le royaume des nations? N'est-ce pas toi qui as en main la force et la puissance
et à qui nul ne peut résister. N'est-ce pas toi, ô notre Dieu, qui as chassé les habitants de ces pays devant ton peuple d'Israël et qui l'a donné pour toujours à la postérité d'Abraham qui t'aimait? Et ceux qui ont un maman 7. Limbola mwa moke mama nanga limbola ka moke 4 na 7 wana tata na lobini ma chérie. Merci maman. Ma commis lobi na verset 7. Na 4 na 7 palobi tango bato yo baye na zingi Josaphat. Josaphat alengi amoni nombre bazalaki amoni bibundeli bazalaki nango alengi. Baye ko bisa babi mokonzi ko vangiao. Mais kone esili te mboka mobimbeza ya kozingama na ngambu yebale na yo basi batondi. Josaphat alengi ndenge mwasi na nzambe otiko baba na nzambe ba Josaphat abengi alobi boya toke no koluka nzambe na bomoy bien mo bake koluka nzambe ba beleli Josaphat alobi nkolo na bomoy mokili oyo likolo na sekela makina yo yonde ozana makoki ozana nguya koleka likolo na ase yonde yeso za autorité likolo na ba autorité nyonso e bundeli nini ya munene ko ya ko ravager biso bongo yo nzambe na biso kwa kolonga te eni to baganga bolimbisi bana nzambe baganga balela babelela nzakuma ndenge mama azoloba wana babeleli nzambe baleli ye mokoro wa akoti na kati ya tempelo azingi mboka mobimba po babelela mokonzi bana na nzambe na kanzi to tukoka makambo mwasi na nzamba lobi ali biso te makitoka pe balobi garde silence et je combattrai pour toi. Le Seigneur dit garde silence ya ko combattre pour na yo bien-aimé et loko munezo lengi sa bomo ina yo sangoni nyo yo zui ba yeli yo déjà sango ba sima pesi yo mikanda examen balobi esili po na yo HIV positif ba se ba pesi yo mikanda balobi diabète esili yo ekomi na phase ya suka cancer to nini bien-aimé okotaki wapi osimbaki nini obomi déjà mwana na yo osi oteki moto ndeko molinga mi ozo tremble basi bakateli yo ba jour na yo ya kokufa ndeko molinga mi to yoki boni bonyo bazaki na mikakatano mikumba bazongaki na makolo na Yesu nzambe na biso aza elombe nzambe ya mama grâce aza elombe bien-aimé toza témoin ya toki ba témoignage ngai na yo makambo nzambo azosala eloko ni ezotungisa bombo ina yo situation na epo ezombela bien-aimé yango ezolengisa yo me masi amona pata lobi yo belema ndenge mama lobi eza mokolo na biso tokilaka kolela mawana nzambe yaka kozonga na tempelo nde eza nzoto na yo bien-aimé zonga na kati na yo buka mabolongo na yo sopo motema no liboso na nzambe luka mawana nzambe bongo soki okomona loboko na nzambe te ndo lobike nzambe ya mama grâce asalaka te bien-aimé soki omipesi oluki nzambe na kati ya bomo ino mobimba osopi motema na yo oleli olobi nzambe nazala ngai makasi te tala bango wana batelemi bien-aimé ndenge Josaphat alelaki na libota mobimba alobi mokonzi wana bibondeli te me yo nde ebundeli na biso bien-aimé quelle que soit situation na yo soki lisumu ozwa mokano ya kokabona na lisumu soki okoti deja bondoki okoti soki msoloka oke soki epai nini po tokoyoka yango biso bana yiner avec Jésus butu pe moi bien-aimé zwa mokano ya kotika lela mawana nzambe pe zwa mokano ya kotika soki nkola lobi no mata na ngomba molio mosanta lobi mata yaka ko dénoncer misala ya satana bien-aimé okomona loboko na nzambe ndenge ekosala na kati ya bombo na opo okomona bikamo na nzambe pe mokili ekoganga na makambo nzambe akosala na kati na yo mama nazongisa loba nzambe apambola Seigneur alléluia nzambe aza malamu mama naloba nini nzambe apambola yo nzambe abakiselo lisusu mama na ngai nzambe atondiso lisusu na bwanya soki nzambe atondiso na bwanya Marie de Jésus ekozala malamu mingi mama na ngai nchochen nana koloba nini ya kolobe yalité bana na nzambe Jésus Christ Seigneur notre rédempteur est vivant bandeko babolingo mama na biso ati kofungola poke alobi soki oza mwana na nzambe elembo na nzambe ezali kati na yo yokobanga nani
yoko kima wapi yoko tala nani bana na nzambe okokima wapi okotala nani okobanga nini okotala gauche te tala kumamba tala kuti eloko te Jésus Christ est Seigneur yango na bana na nzambe tozokoba ka se kokoba anga yo bote on si solo balanga lobi mama betela bongo na moi lisolo a témoignage on a témoignage on a bombeli bino lobi bana na nzambe na bombeli bino témoignage oyo lobi boyo kanenge mama teki mwana ne ya mobali se moko mwana kutani na mwasi ya zabolo azwi mwana wana a travailler mwana amemi mwana ti epa baboti me mama mama na bombeli mama te na lobeli mama vérité o bokoyo kanenge ni mama sali na mwana ne ya mobali o likolo ya pasi o likolo ya pasi pe bokoyo kabande ko ba bolingo tango nzamba lobi garde silence moi éternel je combattrai pour toi je combattrai pour vous toyoka tozo kineka na malembe bana na nzambe Jésus Christ est Seigneur notre rédempteur vivant la mal cachée puissant azan nzambe akotika na nzambe mwasi na nzambe kamatela biso kaka na de chronique koningana te mama zwela biso na mokanda na zwela biso na à partir ya verset 15 à 17 bana na nzambe 15 à 17 nde boyoka elombe sima na Josaphat kotelema bande ko babolingo tango abengi mabonde linga mwasi nzambe auti kolobela biso bongo toyoka nini oyo esalemaki bande ko babolingo toyoka décision ya nzambe mwasi na nzambe na peso maloba mama. Merci maman, totangi makoba nzambe. Amen. 2 Chroniques chapitre 20, tous en verset 15 à 17. 15 à 17. Makono le biboy. Et Jachaïel dit, soyez attentifs tous Juda et habitants de Jérusalem. Et toi, roi Josaphat, ainsi vous parle l'Éternel. Alléluia. Ne craignez point et ne vous effrayez point. Ne craignez point et ne vous effrayez point devant cette multitude nombreuse. Car ce ne sera pas vous qui combattrez, ce sera Dieu. Demain descendez contre eux, ils vont monter par la colline de Tir et vous le trouverez à l'extrémité de la vallée, en face du désert de Juda. Vous n'aurez point à combattre en cette affaire. Présentez-vous, tenez-vous là, et vous verrez la délivrance que l'Éternel vous accordera. Juda et Jérusalem, ne craignez point et ne vous effrayez point. Demain, sortez à leur rencontre et l'Éternel sera avec vous. Amen, maman. Bana na nzambe bokoyoka alobi mwana mobali oyo bolelio na kitio na yoki bino botelema sikoyo botelema alobi botelema bokende bobimela bango bobanga bango te bobimela bango farafara bamona bino beali bino te nde bakomona ngai bokomona ngana kosala na bango nzakomba lobi botelema Zakombalobi botelema Zakombalobi Marie de Jésus Dorcas Victoire siko ekomi tango na ngana telema alobi boye yokangai malamu kabongwani meme kongono wani zambudu wambani pinde uchikondu shariki ngwewa kabidi to yoko sale loko tengande na kotelema zambe akoloba biluison yo vandati kimia kolobelo kote papa système comme nde sikonga nzambelo yo kiti nzambelo yo considéré nzambelo yo tali yo telemisi sikonga na kolakisho kingai nde nazali roi yo za prince okyo bande ko babolingo zambe alobi telema ko bangelo kote alobi odetie mupepe wana mupepe alokuta babundisi batindi mopepe mesiko yo telema kende ko bimela bango ngai nde nzambe nazo bimela bango yo kobunda te loboko na nga mote kobunda loboko na nga mote kobombarde boko kabala na ngai boka ngai eleni mama boboe Pierrette nakasi boyo kanga bala na nga Claudine
bana nanga bozo kanga de partout boko kanga nzambe alobi ya sa telemi yotika na yoko olela nini alobi bimela bango ngana ko kita omona bakamunga na ko sala bango bande ko babolingo nza combattre makasala ki bango eloko nza combattre makasala ki bango likambo toko kabana na nzambe o toyoki ndenge tata na biso apesi biso résultat kitoko cela veut dire bana na nzambe papa lobi garde silence l'Éternel s'élève alobi je combattrai pour vous toane lokwa ko banga teo ce qui to banga kilobi mais lelo to banga nani po ya mwana na moto te pona kokosa aussi bomone pa ya lobi pe ya zangi ko ya no la pe ya zangi ko kokisa ya zanga kate ya kokisaka alobi ngai nde nzambe na bino na kokisa na sina sali eloko ko zanga biso bande ko ba bolingo zande kaka kondima okolela kozangi kondima nzambe na kosuka wapie tata na salabonie papa e Jérémie pa kolela bongwa abi pasio yo mebota la Josaphat alobi na ane elombe moko azeli bande ko babolingo to na tango mingi te lelo ezalaki kangonga onga mama na bino na lingaki kaka tosala mwa introduction lobi to bandi milulu na biso tokobanda ngo na ngonga kitoko 22h00 ya mboka Schengen bana na nzambe tozo bandango lobi puisque lobi nde lobi ebele na bana na nzambe baza wana o bakolela na kuti tala bakomi ba message ba dénoncer zabolo pe baloba mineno tata saleli biso yango na bande ko ba bolingo tozo koba ka se koba lobi ezali mokolo monene ezali mokolo to yaka ba repentance tata lobi na biso lobi ko banga tenga na telemelombe na bundela yo ne craignez rien yango na bande ko babolingo tata liloba boye ya kapamba te nako ebisoka mwa moke mwana na ngai zabola linga te alengiso te ko banga te nga mama na bino na yebi likambo lobi nde tango yoka témoignage ndoko comprendre nino nzamba linga lobela yo bana na ngai ina avec Jésus to kina bango dimanche na kati ya salle Marie de Jésus azalaki na ngai yebi témoignage oyo bana na nzambe ko zala témoignage bo malamu pour la la concentrer zala na prière en état prière oyo kamakamonga na saraki na bondo kinanga likolo na mwana na moto onzamba sacha ke lembo na libuma mama na koti ndoki ya moi makasi likolo afanga ateki mwana boyo kabana na nzambe boko yoka ba Joseph bazali yango na ko confirmer mwana na nga iner avec Jésus mwana na nga bikama na ko confirmer yo esengelo zala pe Joseph alibota na yo esengelo zala Joseph alibota na yo kangola libota na yo kangola mboka na yo mama esengelo zala Esther esengelo zala Esther o kangola libota na o kangola pe mboka Joseph akangola ki libota na ye Joseph akingi na ndako na Potifar bande ko babolingo akomi kuna commandé Potifar a senti la lobi mama eloko moko ya malamu mo pepe moko e kote biso na katanda nzoka ndete ko batindi kuna batinde kenda pa indo akendo kufa yango na bisaka bana na nzambe malheur nyonso yo zoleka na ngongo yo bapasi ba difficulté ba épreuve wana ba humiliation na nyonso e alipo lobi yo témoigner gloire à nzambe général Bamon pour lobi yo tatola Marie nanga Marie de Nazareth amen épreuve yo zoleka na za pour lobi yo tatola tata mabize o tatola monena nzambe yango na ko bana lube na elali o tatola monene ya nzambe boko tatola monene nzambe kwa sana bomo yango na bana nzambe sans plus tarder na mingi ya kolobela bino te na kosenga kana bino bana nanga place bozali bokanga misu na mama na bino na bondela na lobela nzambe nanga likambo na kolobela nzambe nanga likambo pona yo moto zalaki vraiment présente nzambe alobi akobimela biso akoyaka lokwa moyibi tale bele na ngongo balali pongio lobi na tongo tanga olamuka fungoli Facebook afungoli radio mama lekaki nzamba lobi tokomone na nzela basali na yeo tala nge emission bandile nini bilude ko banda biso na ba 1h30 pona nini nyoso kana kata misala na nzambe yango na bana na nzambe place yo zali yo ko bondela do bela nzambe lobi tata oyebi ba pasi na ngana kanisa ki obwa kingai nsoka nde lobi na ngana bangelo côté yo zo tele mozo bundela nga merci papa
opesa nzambe na yo merci ntango yo ozopesa nzambe no merci ovandi kimia ntango nabeta maboko vanda kimia bongo ngai nalobela nzambe na likambo toke na libondeli biso banso nzambe na ye kopambolo na ye kokumiso na ye konetolo yaya na ye koeleve kombo no nzambe na ngai ye yo oyoki bilelo na biso tata oyoki milelo na ngai milelo ya libota na ngai pasi souffrance ignorance ebomi ngai tata lelo nakomi na kati ya mimbondo nzambe na bomo ya humiliation mimbondo ya pauvreté nakomi kaka nalala mobala moi aza te me ya butu bakoyaka ebele o tata nalia na butu mabe o natambola na mibala ya butu mabe o nabima nakende bavoyage ya butu mabe o nasala misala ya butu namoi misala eza te nzambe yokela ngai mawa nzambe yokela bana iner avec jésus mawa nzambe na grâce nayebi monene na yo nzambe na ngai nayebi monene no tata sembola loboko no ya bikamwa yesu alléluia. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant, la main cachée puissance ensemble. Azanzambe otikala nzambe mokonzi, azanzambe otikala nzambe nzambe bikamwa, azosala minene. Merci Père, merci. Mon santo na Israël to ekopesa yo merci kopambolo nzambe longo na bala nanga koloba ete tu es Seigneur. Nzambe exauce mabondeli na biso pe obateli biso pe okobatela. Nzambe osili confondre papa sorcellerie ya mabota na biso baloi établi balia ba origine nyonso pourri. Yo osili kolongela biso kolo tokimelaki epano elombe. Tokimelaki epano liboso na ekulusu tata. Tosenge ekulusu esukola biso engengisa biso pe biso longue vie. Merci l'homme de Galilée papa. Tokoloba nini nzambe na bomo Yesu. Bandeko balobi ke bamoni ndeko. Bamoni ndeko wana te Seigneur Jésus-Christ de Nazareth kolokende na kosunga libota o papa ba retrouver ndeko yo ndeko nzambe na bomo ya kokobunga te papa nzambe kokobunga te po tokotaki mabondeli mikolo misatu mpona kobondela mpona ndeko yo nzambe na bomo mokonzi na kokama yo ozosala Dorcas aloba kosalaka na 8000 km kita na kata liboto ndeko abungi papa lelo mikolo libwa nzambe na bomo Père de gloire mwana mobalo amonisama nzambe bakute mobimba bunga te papa libote kolela nzambe na bomo Yesu na keko kwesa kufa nzambe na nga molimo santo apunza na likola ngomba na na reketa mwana mobalo likola ngomba tata luka nzambe soka zana kate bala kufi bembele monana soka tabakene ko pape na nzambe bembele monana nzambe oza capable kota nzambe bikisa mwana mobalo Seigneur Yahweh bikisa etata na lola simana mabondela mikolo misato mota koko limwa te nzambe yo yanolaka biso papa na ngai bongo te o nake koboya nake koparalyse mwana mobali wana kufa te au nom de Jésus toyoka tata lokito toyoka lokito likolo na ngomba mwana no amona tokopambolo nzambe kolobe toza nzambe makambo ya minene tala bana no mongo na moko nzambe oyo olobi na bango na ngongo papa olobi coupe olobi la première coupe n'est pas la même chose. Coupe ya liboso eza la distinction na yo tala bana no bango yo nzambe tala bana no bango papa na ngai bango yo tala bana no likola ngomba bango yo nzambe moko na moko yoki lilobo oyebi problème ya moko na moko oyebi problème ya moko na moko nzambe na bomo kolokangola bana no Seigneur kweyisa mimbondo kweyisa kufa nzambe kweyisa kufa Seigneur nzambe tikokotala kati na bombo ya Jean René kotala bombo ya dudu nzambe kangola nzambe kotala katala bombo ya bana bele bakolela telebela bana no bazui décision kokota ba prière en longue jour nzambe na bombo mimonisa kolo mimonisa kukisa posa moko na moko tata nzambe na ngai yo surprendre biso kuti biso mwinde kopela nzambe to ana kondimete to pambola mi nzambe to ana kondimete onyo totalisio yo yoki Peyo sali peyo kiti yo confondre monguna Seigneur merci tolala na kimia nzambe molimo santo zala na biso bolingo pe kembole zala na biso alléluia osana merci Jéhovah Jireh merci Jéhovah Nissi merci Jéhovah Tchikeno na pambulo Père na bolingo nyonso na nkembo na kombo na Yesu Kristo baze musunto bate na biso amen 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 Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Alléluia. Gloire au Seigneur. Yango wana bana na nzambe séminaire ya papa na biso docteur
nzala esomba eza kocontinue ezocontinue nakanisi papa apesaki bino adresse ezali wana ezotambola soki bokoya lisusu lokola ezobanda lobi mercredi na église ya epa pasteur Guy David na réveil de la foi na veni wana kasi bapesaki bino yango menozone soki menozone soki numero boyebi ezali wana bana na nzambe na référence te lobi na kasi na kopesa bino me mutu nyonso tu oyo alingi kokoma bana Belgique bobenga ngai na kopesa bino adresse oza na numero ya mama na bino ezaka toujours wana yango wana ezodefile so bolingi boyeba place papa na biso docteur esomba koya de toute façon aza wana na bino na image aza wana na bino na radio ateyaki biso lelo mpe falaki tozala na ye kasi nzambe soki asungi lobi tokozala na ye nsima mateya me lobi bana na nzambe tozodemare 22h00 nga mama na bino nalingi na nga lisusu te nzambe apambolo Jean René moto na nzambe Jésus Christ Seigneur nalingi na nga lisusu retard te ndenge tolobi 22h00 mbala monga na kotala bani na nga oyemba nzembo soki tozala na Dorcas Victoire na Marie de Jésus tobandi na biso koyemba c'est parti 22h00 mpo tosilisaka avant tokobanda osisa milulu après minuit te Jésus Christ Seigneur tosala mwa effort toyala malamu mpona bandeko bakende na mosala nzambe apambola bino nyonso de partout bana iner avec Jésus ya Paris loboko na motema Jésus Christ Seigneur, que le Seigneur vous bénisse. Nalobi bye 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 bye. Merci.